Émission entre nous les villageois, villageois, nous sommes vraiment ébélés, surtout samedi. Nous sommes à origine, il y a culture, il y a ethnie, il y a province. Entre nous les villageois, nous avons des émissions culturelles, il y a information à la province, à la territoire. Toza awa na ngomamokozi Kinshasa sobo komona biso na sima botolo baki Kinshasa peza mboka to yamba ba villageois ya Kini bazali baumu bazali bateke bazali bango bakolo mabela Kinshasa na émission entre nous les villageois to beta beta masolo ngona bandeko ya Kinshasa mingi ba bisa biso Kinshasa peza mboka ba villageois Kini fe bazali ndeto na bisa rabino so uti mboka ko ka sonité koza la complexité ya ngwe o ya mboka po Kinshasa pe eza mboka na boye boko mwana biso awa to baki to la kisabino mobembo to sala na Dubaï, ndenge nini ba villageois ba miraciens ba vivre ka ndenge nini bazalaka mutu na mutu ayebi ko zala na ndenge na mboka na ye na ndenge oyo bakoko na ye balakisa bango na Dubaï ba miraciens bazali ba musulmans eza pays moko ya ba ndeko na biso ba musulmans basalaka ala wana nazomona Ibrahim Koussou Balak ye pe na kati ya bandeko ya musulmans tokendeki mpo na bango tomonaki trafic na bango bazosala tongaki totala ba villageois wana baovivre ndenge nini bavivraka na oyo biso na bamboka babengaka daka awa na Kinshasa babengaka bakok babato nayebi te nabengaka nkombo nini ofuti mbongo na yo batraverse olongwa na ngambo oke na ngambo kuna esika basali mawenze na bango epai wapi bandeko balukaka mosolo na boye tola pesa nzela bandeko baza na régie batia na biso elema oyo tozwaki bak tozwaki kok kino kokoma esika bandeko bakotekaka biloko na bango ba villageois oyo bauti Inde ba villageois bauti ba Turquie ba villageois oyo bauti ba pays ndenge na ndenge baye ko s'installer na Dubaï ndenge bazosala commerce trafic na bango tolanda nsima tozonga mpo tocontinue mission. Mutu zokatisa wana ba immigration na mboka na bango na Dubaï baliaka dirham eza mbongo ali bende moko donc un dirham opesika boye okoti na kano wana okei nde tofutaki ba 1 dirham po tokatisa kuna na katisaki kuna mpo na nini bandeko balandi tozwaki ngole okende na Dubaï mpo na nini po tolakisa bino ndenge nini bango bavivraka na ngambo sika totraverse awa bokomona totambolaka na wenze na bango baoteka biloko ya bokoko na bango baoteka baensan baoteka oyo tobengaka bandeko katolike babengaka mbaka baoteka donc bokoko nde bokoko esike baotekaka biloko na bango awa nde bomoi botoki totambolaka na kati ya wenze wana na bakoko tokemona na baoteka na bakoko na kati ya wenze bayebisi biso mama Gisèle awa epa na biso moto ayokaka soni identité na ye te na kati ya mboka oyo ya Dubaï bakolo mboka baza kaka 20%. Donc soki baza 100 ba immigration bango moko baza kaka soki 20%. Soki baza 1000 20%. Yango sali ke gouvernement bango azwaka décision ofutaka bango salaire bakolo moko bazaka bafutamaka na compte ya gouvernement na bango. Na boye tango toko tambola katoni to yeba elambo eza nini oza nini bano roza régie batia biso na elema wana nde tozo vivre Dubaï nde tozo vivre Émirats tolanda. baza pe na bato bandeko balandi ntango oni bato oyo bozomona ezotraverse wana eza mpo ya bakolo mboka mpo na bango epa na bango kuna bakolo mboka na bandeko baye kovivre na Dubaï bazalaka ndenge moko te ntango omoni ekoyebika oyo aza kolo mboka oyo mopaya yango ba Gisèle abankwi bakende komisangisa ekoma elokwa na bapayo bayaki na kati ya bapayo bazalaki balobaki nyamba babaki tokende kaka tokoma tomona mpe Dubaï yango ndeni ezalaka bato na bomoni ezolekisa ya bakolo mboka nde batambolaka na luxe bakolo mboka bavivraka na luxe baolasaki baza epa na bango nde batomboli bango. Donc biso na congolais pa na biso fa tombola pe biso mupaya pa bo questionner ezala entre biso na ba congolais biso na bapaya plutôt bandeko baya ko vivre na Congo bayeba ke oyo nde congolaise oyo nde congolais nde bandeko na biso ba immigration basali ndenge bandeko Dubaï bazo vivre bandeko balandi émission entre nous les villageois ba comprendre so bo mbato bazo legara na kati ya caméra to telemi awa na rond forestier mais pas iwa pitolobi Kinshasa pe zamboka to la kabina pe ndenge nini mboka na biso pe ezali po lelo te lobi te tokozala pe bato oyo bakobana revaloriser biso na mboka na biso congolais pa akoma
na litomba monene na mboka na ye na boye tosalaki mobembo oyo na Dubai tolo nanu extrait oyo po tosukisa émission na biso. Bandeko balandi émission entre nous les villageois wana bozo mona eza pona bakolo mboka na mboka oyo baza kaka 20% hein ya bana mboka kwa soki bato 80% baza ba expatrié ba expatrié nde baza 80% 20% ezaka pona bango moko bana mboka bango nde batamwa na biloko oyo ya bien boye hein po mona boye c'est que ya bango bana mboka pas de commentaires bango moko bangi basa blo na bango na ndenge na bango ba misusu mais ba misusu ezalaka chaque mois hein moi na mboka nyonso ezalaka na salaire na ye par rapport na mbongo o ekoti na bidi ya mboka na bango po bazalaka na bango ebele te bazaka moke bao bauta libanda bauta nde baza ebele ba juge la banque ba ekobakisama hein na bato bauta do bakolo mboka baza vraiment ebele te baza kaka 20% hein soki bato baza 1000 awa donc bango baza yo oyebika 1000 20% ekoza combien soki baza 10 000 bango baza na bango ka 2000 na olakisa bino bakolo mboka ndeni balataka ndeni bazalaka oyo bozomona bango baza bato oyo bayekoya bango nde baobaluka na Dubai awa tosola mpe na ndambo ya bato tokutana bango awa baaméricain baeuropéen bafrançais bato baza ebele awa tosoli na bango bolandaka na émission oyo nde boyeba suite émission so ezangeli. Merci Nabino Ozaki Bela qu'on a une émission entre nous les villageois lelo. Merci Nabando Kungeso Oyo Balingaka émission entre nous les villageois. Balobi désormais to Sabino. Balobi to changer et ça les liens émission donc bazong sibiso na rafia, bazong sibiso na bokoko, bazong sibiso balobi jida la banque oui. Balasukola te costume, balasukola ta pantalon, balasukola ta donc émission Oyo Koya bon mona to jida la banque na rafia, jida la banque azo lamba kwanga, jida la banque oui azo tout à pondu, jida la banque azo makoni na Congo de émission Oyo Kolanda Oyo. Boza la toujours branché na émission la bino numéro yango wana. Boza na koyebisa bino na YouTube sur Betika Abanku TV. Pour rejoindre l'émission entre nous les villageois nyonso. Hein? Entre nous les villageois sur Betika Abanku TV na YouTube pour rejoindre ba émission nyonso auto sala na mboka, émission nyonso auto sala na province, émission auto kena mobembo auto kenda to mata ba vélo, pourquoi pas to mata ba boato. Et puis sinon merci parce que boza ke belé on biso. Merci na loya kinyamba, moninga na nga tango nyonso, balobi plus rien ne sera comme avant, mais tout coule, tout passe, rien ne demeure. Et là, on monte et tika là. Mieux se colika. Bye.